DKS net ngai nayembela yo DKS net ngai nayembela yo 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 DKS net ngai nayembela yo iyo balobi chaîne ya kotala yango DKS net to s'abonner awa massivement hein bozwa ba gag ya solo ba émission ya solo ba information ya solo ba théâtre ya solo ba film ya solo ba télé réalité ya solo awa makambo evandi awa tala osepela ozwa éducation ovanda ozwa mayele klike wana na rouge wana okoti na kati omoni lisaka nyambala moko. Ah oui, balobi basabonaka kaka, abonnez-vous massivement balobi na DKS net. Ha? Kote kuna nga na longwa nga na koma na nga awa. Donc so olingo mona Aminata son père autrement dit mupende électrique, autrement dit mupende inga na kati ya DKS net balobi awa nde tozali awa. Donc cliquer ka place wana rouge wana, landa lisusu na ngonga wana ezali ko église catholique na po ba notification nyonso eyelaka wana awa. Hi? Awa, hi? Bokolela ti na suka tozaka ana DKS net. Donc awa na kati awa. Toke s'abonner. Yo mekwisa inki mekwisa DKS net. Na DKS net kwa kukange landila ngeke mona bagaka tintunga. Ngemona be mission et nuance. Ba film mosi pas comme les autres. Mupis mabidi na lungwe na ba chaîne nyonso botalaka nga. Kange na mpuna kumona mu tala munu awa na chaîne na beto kitoko ya sika ya nuance. Ah yaya na bwala na beta tange na kanda beta sekisa nge mboka elengi muke zola buna ve mboka elengi ame muta sekisa nge tula fwe mumanisa nge kanda nge kuma kukina kina sala bonso nge ninga na kaka hey, na 10 dollars rampamba tamupikwa ba 500 besabonner massivement check c'est pas pareil c'est du maïs. Ah, ya mobimba DKS net tosaboni biso nyonso yo oza wapi mpo ngai naza na kati eh, bokoto na kati ya DKS mama na bord tobengana tobenga bavoisin tobenga bavoisine tobenga bandeko baya basabone mpo biso tokomi na biso awa toteki teki teki kuna video tokomi a tovandisi no awa mpo awa nde makambo eza yo omoni image osentir donc awa bagage ya kitoko bafilme ya kitoko baémission ya kitoko baelubu olinga komona vie réelle ya bastar na yo saboneka awa na DKS net. Yesu akumbeli ngai alongoli ngai na pasi Yesu abeli ngai mama nzelaka te. Nzela oluko kuna pasteur azwa botola deja fundi mpenza tosali tosali awa na tozosala be Papa. Nini yango? Stop pana. Nini yango kasi yango? Ngeyu na moni nini yango? Natuna nani? Papa, comment ça fait string yo air nyonso? Nazo pekisa metu ba papa na polu na ngai ya Djibouti kokota te. Papa, eh, moi ah, tu sabote mo. Boni boye ko? Ndia sabote mo. Oza nani? Osanga sabotage. Oza nani? Nakopasolo munoko na tongo yo papa. Moto apasolaka alobaka te. Asala mbala moko eh? Mbala moko apasolaka. Mbala moko eh? Ngai nafuna mbala moko. Ngai nafuna mbala moko. Ngai nafuna mbala moko. Mezela. Ngai nafuna mbala moko. On dirait bi valeur ya bitumba te baninga baolela yango mbongo na États-Unis. Ah. Kati ya Amérique. Ngai nazowelelela yango mwasi. Nani mwasi yango nani? Bitumba muke ponzilila yo. Mwasi yango nani? Yo na minata nini? Yo na minata nini? Kai tuna minata. Bo mwasi yango aza ebembe. Alobaka te. Natuna nini? Aza ebembe alobaka te. Yo nde ozolanda bilandalanda papa 65 na nge. Soki otula basi balingako te oponi ya ngai ya kitoko ta papa attention. Omoni ke basi balingaka bango nga po ya yo ya kitoko alingi nga. Nalingi yo. Kasi engeni mutu ngelandani. Yo nde ozolanda ye. Eza normal. Yo nde ozolanda ye. Ebanda banda na Bible Adam azalaki na pongi ntango alamuki amoni Eve alobi voici cette fois-ci. Eza normal mobali alanda mwasi. Donc elanda nkentu me nkentu ya ngeve papa. Pona place eh? Pona place. Sunga ngai. Loba na l'etat congolais batya foto no na mokongo ya mwasi na yo batya nkombo na yo na mbunzu ya mwasi no mpo bato mosusu balanda ye te. Ah, réponse ozopesa nga yango wana. Réponse oyo omoni ya kopesa mu na kati ya suka suka ya nde nango oyo yango wana. Yango. Ah, ah, nani nani semeki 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 muchopi semeki muchopi mukepesa nga respect. Alors, Donc, ben ntango mélanger babengi yo mauvais, semeki ben mutiope, mélanger obandi mauvais. nyela, oreconnaître ke asemeki na Ah oui, ah oui, Tala mwana ah nyoka oui. oyo. Oh, papa yo ozala na Tala problème mwana nyoka oyo. natuni yo ozala na problème Tala suki lokola abeti mutuka kindobika bachante za kala kala. nango likolo na yango badese ya kala nde bazalaka Kosala kuna, oza pembeni na nga, tosala nini na ye? Yesu, ni sese mi. boni otemisa mabidi boni Eh. oswana Atelemisa ye. oyo Nyama. Bapesi yo rapport, ali komo. Impoli. Na zipolo mba. Semeki bika musa charge na ye. Semeki bika wana musa charge minata na ye. ngai te ozoyoka Yo na- wana Tanti minata ye nyama. tika ye mama ya nzambe na ngai Mutopi yaka bola. Mutopi yaka. Moto akabola biso yo na kesko yokanga. Donc evange na ngai inapte, eh? Inapte na nini? Inapte. Inapte abotoli Nazomona yo lokola mwasi. mulongosi. Nga una omono te, Nyama. yo omona ata mulongosi. Tala Nga na omono yangi te. kuna. Tala ye kuna. Sale Tala garçon. ndenge azali. Nyama. Imbécile. Vilain type. Vilain. Mwana kisasa nyama. Eh, mwana mboka. Mwana Ah, zela tika obengi nga makasi. Senga numéro na ngai pa Aminata to. pema yaya. Bo to to. Nge mbanda na mupenza. Oza mpe na mbanda. Eh. Ah! Yaya luka mwasi noko. Senge to tike mobali mosusu azwa ye. Jamais. Na ngai na yo to perdre. ye. Jamais yaya. Zoba zoba bi jamais. Nge mosi zoba zoba na nge mosi. Yo nani zoba zoba? Nge mosi nge. Bafingaka boye te zala na so nde bakanga motu so bobo boye te yo fo okangela nga Wapi? boye Awa. yo okangeli nga boye nga sikoyo Kanga kwa. yo sikoyo fo mitika nga nakwei so na se yo Ah. mo nde nabeti yo imbécile yango omoni mo nde nabeti yo mo nde nakwesi yo oyoki yango mo nde nakwesi yo omoni ke oza makasi te Nani nani mekasi na minako okomona omoni otala na nga tembe okoyoka kusa benda mo yaya. Benda ngai. so nabendi oyo obandi mbango esali lokola bitumba esili oyoki Ah. yo soki okima yo kima mbango Eh, nga mpe nakima yo kima mama papa aza papa aza Nini? parce que oyo ekomi trop c'est trop Nani wa? Eh? ye minete ya mibali bakomi kokundele mama Eh, Nzambe. ebonga kutu mibali yango ya bavoiture mpenza botali mpenza be oyo mpenza ko ana jeep oyo mpenza aza na boye oyo akendaka poto ayaka asalaka boye mama mibali moko bazanga ntina mama baza na eloko te nakuti bango bango mibali bazobunda bakutanaka kaka na nzela baswanelaka kaka ya minata mokongo kutu mama ya minata atelemi na ye baoswanela ye Voilà. Ye batela mwana atelemi mama atelemi ko baswaneli atuni bango sisi akende mbele bandi kolandela nde na nzoto mama yango naye koyebi biso mama niveau ya kindumba ye minata akomi nango mama toluka ngo solution sikoyo nalobi mpo na nini bolandanga mama na bino ngai nazalaka boye te na mibali ngai nazalaki liboso mibali nga moko mobali asali maseke mpe nabeti ye natie ye na mabele sikoyo ya bino boza kolanda ngai nazwa na mibali na ngai bien neti ba dj omona ti nanga dj azobwaka ngai nazomela na ngai wana nde mobali soki abwaki yo nde mobali apesi yo mbongo ya ngai kutu dj na ngai nakutana na basi ya bino somo, tundengi mama. moko bino tundengi moko mama C'est fini pour luka moi. solution epai ya minata parce que niveau tookendele baya osente na mibali bazanga ntina charge nyonso oyeli biso jamais kosalama te Oh, ye mobali wana ezali. mama jérémi wana mobali wana azala bilobela makasi binini olobanga osuki lokola abeti ma kindobika kindobika Eh, ye ndo fingi nga suki nanga kitoko alo te. otiki ye ndenge wana orépondre ye te mama na ngai nasepelisa ye me natala ye kaka nakomaki agite makasi cope ndenge nayebeli ye mwana na ngai kanga ye na nzoto mama ye tina mabele bamba ye yoki mama luka aminata fakende fakoluka mosali ya nzambe makasi azwa ye mpenza akotise na mabondeli mpo milimo wana eza na nzoto na ye ilongwa bakindumba ye ondie bapompa yango eza normal tata na bino fale koto na yo mama tata mwasi na bino wana Eh, mama banoko banoko baza mpe na misala mabe tala ye minata nde balobaka minata kola tala monene tala nzoto boye eza kitoko te mama koto na yo kote na nga oui baluki mpa na ngai te koto eza mpa na na yo ngai te minata aleka na délivrance makasi ezali mpa na ngai ezali kota tata na bino église nde Eh, mabe te. solution lelo soki aye mbala moko ina ina ntina église Eh. comme ça kuna azwa éducation ya église po boye eza mpasi ngai nakokupade bana boye te koma mwana monene lokola minata mpenza buzomba ya boye Oza kotala ye na nzela, baza kobeta mwana mama voye, baza wana mwana na ye, baza kobolosa ye makofi. Mpe amitiki na ye, baza koboma ye. Ata kutu mama ebeta lisolo leo banda kozala kindumba ya boye te. Eh? Ye na biso ndumba. Kasi papa papa alobaka ke kozala mobu. Ye amona nga nango. Mama siko kanda nyonso ngo. Biloko babeti yo lisolo mpe ozwi bandi kozongisela nga epai na nga. Eboni vi na biso emarché te attention. Eh mama, poni vi na biso emarché te. Bien éduqué. Ya minata mwasi kitoko atelemi boye moto akotelema naye aza te. Mais mibali ya malonga te. Mibali lokola ba porteur moko boye. Ye mpe ndenge azokende église yo mpe faula na l'église. Ebonga na oboye. Ekomi nde tout partout ye soki abimi yo kokoti obini otu ndenge moko misala nako kosala eza misala yo okoki kosala yango makasi na kotombola wana okoki mpe kokosalela ngai yango yo mpe ntango atia epai ya ba natikisilisa misala wana nga nasala mosala eh, nabimi na nake continue soki baobunda soki natala nanga bango lisusu mucho mucho eh, nzambe nga nabuti nini yango oyo nga nasali na mokili oyo republike moko ya mabe oyo mpena moto aza kodirige yango nayebi te soki aza na conscience po tel père tel fille tel fille tel fils. Yesu akufeli ngai alongoli ngai na pasi Yesu amemi ngai mama nzelaka te Yesu atonda bolingo ntina nini mabanga nyonso kopesa olia te olia ti 12 olia ti 13 zwa mpenza demi fois na nga na bombi oyo mpenza nake na wana na koti malewa nasombi mpenza regime regime na nga nasombi na la mer natema debout nalie nalela epasa aya na senzambe nga na memi na makasi C'est quoi ça Bonjour hein. Mais so omonaki moye te oya te ti ozwi makolo oya naza camarade note po soki ondimaki ke toya soye esusi na yo kotala nga mpena boye so moto aleki baye batuna mpena bato nga babima cele nanga kitiele na ngai nandimi nanga kitiele na ngai nazwaka nanga ba dj nanga me mibali na yo te ata miso apase so natemisi grande sœur na ngai mais so tali mibali tala biso bien na bango na cele nabenga dadi naotala na bino beto na bamona te eizeki nango sikoyo moto esalaka te aza koyiba makambo ozana paster Daddy, eh, pasteur. Daddy. Daddy, oh. Nabenga daddy. Daddy te, daddy. Kati naobenga daddy. Tinaozwa basemasa misala eloko babimisaka wana eza ezongilaka parce que eloko boye botema eglise bana eloko ya alobi nde mpo na bango alobi mpo na yo te Daddy, daddy, daddy bandimi baye. Amen. Amen. Amen, amen. Papa. Papa tooluka dadi tooluka paster awa po makambo eza nde eza yo tobombarde Ekoti daddy yeyo. Amen, amen. Amen. Amen, amen. Oye, lufanda na koluka bino. Yesu toekotelema po vanda. Amen, amen, amen. Amen. Chéri, omataki ngomba Na motengo mpe nakomika kota likolo mpe mande na kiti na kwei. donc elingi olobaka odi na yo Nadi na nga te. so idi te okwei ndenge nini Ka nadi nadi nasombi kaka te buya fufu na na regi mpa mama nateka na ngambo. Nadi mpona ozoniokola ngubu na nkolo boye pourquoi Alele papa, okoya. Famille na yo eyaki kotika yo mpo okamata mafuta na nkolo olongwa na Dadi te na te bango bayebi kanga mwana o te moi nde epesa yanga ma valeur mpe nalobi na ba bango bandimi oyo bayebi kanga ngai nakokoputa eloko ya buyi yende yo nde yende mwana ntuka na yo nakokobimisa eloko ya boyi Mita bangimi pene ondimi te bande mapete moyiba bofonda bandimi Mai landa ye moto eza kosala nayebi te bato mosusu nayebi te bandimi lozo opesaka nga mpasi napasula nzoto mpo londima yo oza lokola fulu nyonso oza koyamba yango sayoka Okutana na pokwa naza noni nani fulu tala papa makambo toyebi yango tokutana na poko mibali oyo ya malonga te papa tala oderange biso komoni boye ko bakumisa yo mama nde mutayo oloba mwana na ngai motu lokola koko dadi nake na ngai ye asalika na seki ye motu lokola koko te azofingaka wana naofinga motu lokola koko te obosana dadi oyoka dadi naosepelisa yo yo twanda eta bato mosusu mama longola lwana ko ye nde mwa ndako yo ndumba nayebi te soki délivrance oyo baosala na se paster azokoka yango nayebi te ozoniokola paster mpo akoli nga nazwa oyo ofinganga tie yo ndenge omoni nga boye naza na mpasi na motima kutala bana oyo nga na boti basi kitoko tanti kotunda eza malamu te baza lokola ye te lokola ye te ya bango eza mwa diferent oyo ya ye nde mwana na ngai mobulu makasi eza kotosa te mibali baza kowela ye bazowenile yo nini oza nini yango oza nango ya malunga te ata difra baza nango te yo kutu ata yo mpo osepela ye na ye ngai retraite kaka kobanda lelo kobanda lelo nzambe atinda eloko moko mpo nasala na yo mpo nasala na yo eloko moko rondo bolosiko yondo sindakalia ya babababa sudukulu yo musanda babababa musanda babababa sadakulia yanda nzambe azotalisa mpo nasala na yo eloko okawata delivrance mama bino kokende lotikala mama lokende lotikala papa nga siko plan nanga après soki nasilisi ye babandi epa na yo moko na balulia moko moko ndeni bien nzambe de bambula nauti kotala ya justin nzengu papa na bon regard ya justin nzengu eh, papa na bon regard eh, metala mpinani nayoka ya minata yawe mabanza garçon noir garçon noir na istanbul kuna donc yandi mutu ke latisa bantu nyonso nayebi istanbul mboka ba irene lunama bela star nzamba kabelo irene lunama bela star irene lunama lunama bela star aza kuna na istanbul istanbul abati istanbul abati zenge izenge yango ko na vi boye mikolo tomonana na kermanasi te pwani kermanasi nini kasi bisika tozane permanence na kermanase buna permanence ngai to ba kermanase mwana mo bacourse ya kosala nde mikolo nazomonana te mais bientôt moto abanda mpona nini yina mama na beno mama na beno okotelota mabe omoni nde yo oyaka su permanence te permanence nzambe nandi luki makambo kuna na inkiango inkiango nayebi ti yo mpena kona permanence kuna makambo ezosama kuna aminata nde akoma mapase jesus christ ninki makambo ketuba obia namnani nakiteke. Sanga mute makambo nge tuba Aminata mekuma na Aminata koma makaster Aminata pena makaster penza Aminata so paster so penza dadi azwi magonza Aminata azwi magonza wana atangi atanga te na tonga Aminata inanga tubila Aminata ya ngai akoma olia na chambre mona dadi Oh, mais dadi na c'est que dadi me coulé le top Aminata. Akule le Hey, Jesus Christ. Jesus Christ. Hey, mama. Wana munaniki mboma. Eh, pasteur na bometinda likuna mpo Aminata te na mwa mutu zuluzulu mobulu. Pasteur apesa ye mwa kimia. Pasteur akule mwasi na ngai leto. Ngai oyo. Alala chambre mo mpenza na dadi ko yango nakamwi nga bi ah na mabidi baboyana to bazalaka na mabidi. Ah, ngai ye pasteur nakamulosila ndimbasu be. Kamunono nyemono normal nyemono normal sikoyo ozalaki wana take yo nge vapire mu omoni paster azosala mamusota modele wana nge atubile ndiveke mwasi ya bato nge atuba ve Sepele mpenza bongo Aminata bakoma bango na paster mpo nga mpe nakaka yo na ndenge na ngai. Eh, moni takufa bek bek nge Yango ata mwasi osepelaka na nani osepelaka na nani na yo. Eh, nga vraimen aza ya libabe eh. Ebongo na osengo mbongo ete ngai nayebi to mama mama ata okosenga te mwasi soki otambola ne mwasi fo azala normal mutu normal nde kizengi Oui. Eh, nde na ndo oyebi soka papa na clé kodia. Eh, papa na clé kodia de moi, silence d'or. Boni mama Leontine Kodia. Ah, ok. Oh. Anniversaire ya Beldine Sengo. Ya botama le 25 mai. Ah, kende kuna po ba fêter. Ah. Akao bino bana pare koyinde. Ok, biso ko toza na biso ka awawa na rythme ya kin. Kakaka. Ah, papa na rappelé yo. Na rappelé na moni mondimi na biso mo ya église aye awa. Eh, c'est bon. Bonjour papa. Eh, bonjour. Ndeni. Eh bien, ndeni ko. Na kimi bino eh, fanda te. Bien te nayaki kutu mpona fanda te ngai eleka nga mwa mutu to yo kobeta liso ya mutu etenga te mutu wana awumela nga aza nga mpe naza mongimi na bino ti ya sisi nalekaki siko naoke mpe Eric Mbala le baron Eric Mbala le baron oyo azala na Turquie bazala na ba Irene Luna Mabela Star siko na bandi ozonga boye nakutani mpena na mobali ya Minata nafundi mpe pa na ye Mobali ya Minata wapi? Mabindi. Eh, yo na mabindi. Fundi mpa mabindi yayebi ye nde ekoki te Te, zela no toke no malembe no. Yo yebi mabidi wapi? Aya na église. Aminata asalaki ndumba makasi. Omoni mabidi wana? Ayakalandaka ye kuna. Mabidi wana aza mobali te. Soki aye na église bengana ye ya Eh, banga église yango yanga ayaka bakirti bakirti ngati nani aya bakirti ya soir nde sikotunungani nayebi te makambo eleka na église oyebi nini eleka Nini lisusu? mama na ngai Aminata Aminata nde aza na koma obima na dadi bakoma olala chambre moko soki gimi Te, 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 bato te, te. bangimi Ah, yoka nanu koyoka. Aminata abondi yango Ya na nga nayebi ke aza na mobulu. Mais kokende na niveau ozoloba tika akomi kolala na dadi. Wana na kosilika makasi ya buyi. Bongo ete ngai nakokota mpena likambo ya monene bongo Na mema osiko kuna ke tuna Aminata. Oui. Eh, Soki Nzambe! ndotuna C'est eza. que solo mama eh! Mama yaka eh! Ya Aminata akomi suna pasteur. Mama ye ya nanga aza kindumba lokola ndoki. Obika azaka na mabidi moko te. Mama, zela, zela okendeni yo mtende na message ya kitoko boye. Soki yo te. Mama yoka nanu. Mama yoka nga yoka nanu ete so otuna Aminata te. Mama, Aminata ana kindumba pene ya kindoki. Oyo ezosenga. Yo moto oyelinga siko na sani. Omonana pene oza songisongi moko opandama. Bana makambo oza kisongisongi mpo soki oyebaki onga koyebisa ngai te. Omoni dadi wana lokola akomi kobima na ya nanga Aminata akobima mpe na nga. Nani? Lokola dadi alingi asilisa biso na famille. Mama. Lobi ma. Zela na malebi. Osaka na nga. Bui bui. Osaka na nga. Osekisa nga. Yebisanga na tika ye aza mutu malamu te. Hein? Akoki na pasteur. Mama aye koyebisa ngai awa mabidi ayaka nano na église. Na kamoni likambo ya mabidi. Aketi na église akende na binaka kuna. Eh. Ayaka ayaka siko nga mpe tometani nde tometa siko makambo eleka kuna yo oza mokonzi aza explike bato mosusu motu eza Yo moto eza te na nga. Nga na yo na moto ezosala te. Eza te kumbunu. Natumwaka bato misusu tozosala te, kosakana na nga te mpo maitikali ya mafuta. Omoni dadi na yo, nakofilme, nakoposte na YouTube. Ozoyoka, nakoposte ya nao na YouTube soki dadi na yo. Aza kopesa yango message, tika pesa yango message, c'est tout. Totindi ya minata, dadi eke kosala délivrance. Dadi akoki kolia ya minata. Yango mama soki naye kocomprendre ye mozombi. Tala. Na explike yo oza moto okomprendre bato mituna olinga oexplike baolika. Mama, ye dadi na bino wana aza na age na ngai. Pourquoi alingaki ngai te? Ate na mwana na ngai moko ya mwasi. Aza bulinga vi na ye bonga. Aminata nde bango adali te sœur Aminata eza église alata eloko moko ya awa sœur Aminata omoi avandi atie likolo boye mama Akendaki na biloko wana te, akendaki na mafuta. Aminata avandaka boye na minute adali banda avanda ye boye wana mopepe nakota Aminata ezobima Aminata avandaka sœur Aminata avandaka boye dadi azoleka azomona azomona ale dadi asali na bwaki deuxième derika abaninga na bango akenanga abona Nabi boye makambo oyo ndenge olobi esuka biso mibale lokola mibale ya minete olobi bayaka kuna te bayoka makambo te mposo bayoki. Toza kokende pa pasteur, wana kotika yango te. Ndumba na ninga oyebisa bao likambo. Mama alekende. Message est passé, alekende. Yo Bima. Yo kaka biso mibale minete na ndeni. Yebisa bandumba lungwa. Alibima kuna kenda na yo, kenda. Nzambe na mwa mwasi aza songisongi makasi, mama azoboma moto. Ye kutu songisongi, sikoyo biso toza na ndumba. Mama dadi oyo akonda makasi boye, dadi nyonso alingi mposa nzoto makasi. Yango wana mama naye kocomprendre maloba dadi lere alobaki ngai bidadi Aminata azotikala ebongo ngai abi na ngai te nakolia bino moko moko. Ngai nakanisi lokola kolia yango eza lokola nese azolongola biloko nyonso ya mabe na kati ya nzoto na biso. Oui, To de j'ai dadi compris. ye asaka na ya na ngai. Akuyeba ngai. Ah, dadi Akuyeba ngai. Dadi fo akotika Ah. ngai mpe dadi fo alia ngai. Dadi lokola meki na ya na ngai ngai mpe nake komitika epa dadi po anini boye. Eh, ya na ngai mibali Akudia biso ebele. nyonso. Aminata ana mibali ebele ake kolanda tie pa dadi ye Akudia akotikela biso ngai nyonso. mpe dadi. Eh, akotikela ngai mpe dadi mpo na vie na wana naza mpe mobali ya tata te. Bato bapesa na monde nyama ya justin nde moke opesa mbongo. Tokolingana ya masonga yimba aleluya. Kembo kembo. Ah, Kembo Kembo. Namonaka likambo ya kokamwa. Papa Pasteur. Okanga nga camarade na yo. Donc, mekusa kusaba vantile. Mekusa kusaba vantile. Amina telema. Telema kuna. Telema kuna. Nyango nasali nini papa? Nasali nini papa? Toza na Donc, mabonde. ye- Toza na mabonde. Mabondeli hein. Mabondeli ya zemi hein. Mabondeli ya zemi hein. Mabondeli ya zemi. Mabondeli ya zemi. Banda pana. Banda pana. Na bande moninga po bokoma mwasi na Eh. bakoma mwasi ya mobali. Eh. Mama nzambe na Ye ngai. wangana. Nayebi yango te ndeni. Ye wangana kuna. Nani abandaki moninga? Papa Pasteur. Bamemaki mwasi oyo oprie abika kindumba abika mobulu oyo mbanda na ngai oyo ozomona nabetaka ye Ah, ka mbanga na- nga mbanda na yo. yekangisa ye mbanga Nga mbanda na yo. yekangisa ye mbanga Nga mbanda na yo. ye mbanda na Nga mbanda na yo. olanda mwasi na nga olanda mwasi na Nga nga na banda na yo. ngai Yo ngai mboka oyo okuta biso. nani nani yo ozalaka siko wapi na France na bakishasa nyama nange na paster mona beni Je respecte ce mec. Loba nyonso tokoloba biso, loba nyonso oyo tikoyebisa biso loko obengi bango omoni kopesa ye confiance. Te kotika mwana na eglize, mwana yo balobeli mwana olia osalisa mwana. Nayebisi bino botia. Loba verité ndenge oexplikaki biso nyonso ke dadi akomobima na Aminata. Naleli keteki keteki ayebisinga bakokoti yo makambo. Naleli mama dadi. Neti kenteki kenteki akotanga Saint-Esprit. kenteki ebisinga bakota yo makambo moko ebima na eglise mpo obebana na dadi na yo Luba. Luba olobaki mpa na biso, luba na biso. Eh, nani buibui Yo kizengi okutani na ngai nde nosonga muke no paster metula minata kwanga na mai yo moto alobi te. Yo moto alobi te yo te yo oza wangana yo te yo te okokufa Yo oyaki epa na biso, epa okutani yango okokufa yinaka besei te ngepanzanaka mpenza ya kopanzana mwana moke yango nani jeremike mwana moke Jeremike kanga ndumba nyama ndumba mobali Ina simbo sikoyo. kozwa mobali sukuni ya mobali Abeti chabo. Mama bokilo tula buna mama bokilo tula buna tula buna mama bokilo. Mama bokilo Parce que ye aza déjà occupé. Sangisanga ya kati biso nyonso Ah, mama tika yo te. na ngai nakosala avc mibale na mbala moko Oui, papa lelo. mibale na mbala moko nakosala avc mutu ba solution buna solution oyo nazozwa mutu akameka kotuba takima mosika buna takima mosika tetikaka elomoka moteka yetumo ngemekaka kotuba takima mosika ya tala ata kota ta Mabindi, mabindi kaka boye. Bokabona. zela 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 Bobo, zela na bongama. bongama bi bongama bongama Naza poudre na cha. tobuna na feti Hey, yo! Hey, hey, hey! Mama, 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 mama. Oyo mali sasa nini? Eh, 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 eh! Oyo mali sasa nini? Na tongo boye. Ah, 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 ah. Bokamwa te boganga te. Eza koko molunge. Nalobi na bino botambula tambulaki trop. Bosabone trop. Ta ndenge pine elingo lia ngai. Pusu na ngai moko, mais pine elingo lia ngai. S'abonner, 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 s'abonner massivement. Oh, en français, balobi, tandis que le soi-disant le sens que soit qui me parce que. Oh, en anglais, balobi, agutumiki wantu, kutumiki wantu. Na chaîne eza kaka moko. Ebimi, ebimi, ebele. Totali bango te. Ebimi, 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 ebele. Tokipe bango te. Eh, s'abonner, s'abonner, s'abonner massivement. Nabi massivité, massivement. Nalobi na bino s'abonner, s'abonner na massivité. S'abonner massivement. S'abonner, ça ne sert à moko. DKS net. Eh, na DKS net. L'actualité eza ebele. Olingo mona ba théâtre. Okozwa yango. Olingo mona ba information. Okozwa yango. Olingo mona ba mission oyo éducatif, éducatif. Okozwa yango. Olingo mona sport, sport, sport et loisir. Okozwa yango. Frère Eddie Minzele na Londres. Apesi ofuka na Allemagne. Mama Mimi Kosi na France. Frère Eddie Minzele, papa Mulunge yoyo. Olingo mona ba gag, ba série, ba série télévision, ba série oyo ya bien bien. Okozwa yango. Chaîne eza kaka moko. Totambola tambolaki mingi. Kote kuna, kote kuna. Balali e, balala.